Ya Congo, Edino image, Edino image. Ouais. Peggy Sente. Ouais. Edino image. Panza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Baleopa bakomi hein. Ah, baleopa bakomi. Oh, biso soki banani? Biso baleopard, biso komi. Dans les bons. Tout le monde est d'accord. Bino moko taka baleopa bakita. Bauti bamboka na bamboka. Babi Benzema kisi. Eh, kitoko papa. Babi baleopa, ata baleopa bauti bamboka misika na misika. Eh, yo keba. Yo keba. Babita basoda makasi baye, basoda makasi bakwei na terrain. Ezalaka boye pendant sango ya Congo, soki asala mosala na ye, ezalaka dans les bons. C'est l'association ya bajournaliste na poto yango oyo. Esika bolingo na bondeko epelaka moto milinga lokola na nini oyo. Milinga Hollywood mpe ezalaka. Babi bozomona Maître Dona auti en direct de Belgique. Eh, voilà. Congo sukisa. TV Info Plus Vitesse. Kitoko. Koleka na TGV. Ah. Oh, bokanisa biso ndenge nini? Babi ta la Beyoncé te yo. Babi Benzema, Benzema mwa liloba ti. Te maloba ezali ya bien, Ah. mais toloba na kati. Na kati. Bolalaki te ondire. Yango lobi na 12 mokomi kaka. Makila masopani, soki otali nga chérie, makila masopani. Malgré nazela, ça fait 2 heures du temps. Para para fifi. Fadi, hein? Eh, Fadi, hein? Pauni vraiment maudit, para para fifi. Oh, di yo. Là, c'est la Beyoncé de la presse, hein. Beyoncé blanc, blanc, blanchine, hein. Para Gracias. para Là, c'est le fifi. président. Oh, di yo. Monsieur le Président. Elongi na yo mama, pauni mpenza yoyo. Para para. Miso na yo juju sema yo lokola pauni vraiment bo. Para fifi. Oh, di yo. Para para fifi. Oh, di yo. Para para fifi. Oh, di yo. Bonjour chers téléspectateurs, c'est bien Mia Pedra, l'animatrice de All Africa. Nous sommes les Léopards. Aujourd'hui, nous sommes dans cette continuité de la fête. Nous fêtons notre cher concert Mariam. Elle s'est mariée hier. Aujourd'hui, nous continuons la fête. Bon, la fête, c'est une façon de parler parce que, comme la Bible le dit, réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent et pleurez avec ceux qui pleurent. On s'est pleuré pour la République démocratique du Congo par rapport aux problématiques qui se passent dans notre pays. Je ne manquerai pas d'évoquer les noms de l'Est de la République démocratique du Congo à Beni aujourd'hui, qui a les femmes et les enfants violés. Mais nous sommes ensemble. Pour autant, cela dit, nous disons que bon, tout ça c'est pour la moke na ndenge ya mabe te. Voilà, chers téléspectateurs, notre cadeau pour notre cher concert Mariam. Allez-y, Ne, ne, ne. Moninga bali. Dans le banc, dans le banc, dans le banc. Voilà la suite, hein, la suite, la suite, la suite. Chers téléspectateurs, je donne le micro à nos concerts histoire qu'elle puisse commenter d'elle-même comment est-ce que les choses se sont déroulées hier la nuit et c'était comment. Je laisse le micro la Queen. Bah, ici c'est Queen Fanabi avec mon émission comme vous voyez, c'est Queen Fanabi Show. Bah, je suis Léopard comme vous savez tous. Donc ndenge toza nde tolobaka. Donc là baba muninga bali faut sepela. Donc biso ya biso tobalisi. Boyebi Léopard eza vraiment prématuré. Tobimaki ka na avril, mais lelo ba prématuré babalisi oyo ya bango moko. Donc tobalisi nakoya nakobalisa. Donc bénédiction ezocontinue bientôt Sly. Après Sly eza na blanc blanc, après eza nani? La Pedra. Donc tokocontinue tobalisa, eza nango zuwa te, ayaka mpe na ndenge mabe te, parce que biso ici vraiment y a pas de polémique. Nous, c'est le travail, nous on travaille, donc polémique ezalaka te, hein? Ah, ezalaka bongo. On est d'accord, tout le monde est d'accord car on est dans le bon. Je vous passe ma vis. Allez-y, madame. Ben, moi, j'ai rien à dire, hein, rien à dire. Bah, image, ezolakisa. Les léopards, babi, ba léopards en avant. Ba léopard eza association oyo ezaka yango moko moko na kati ya Europe mobimba. Tobalisi, tobalisa, bomona ba image tobotisaki. Nini so ezangi? On a tout, on est complet. Makambo ezala mibale na misato na mokili. Kobota, kobala na kokufa. Donc ekoki. Tobalisi, la femme du patron, elle est abala lobi. Lobi, chariot na biso ezali tellement rempli que toye na yango suite lelo, tolandi ye na ndako nde bamama kala banda osala bayelo nzungu na kati ya ndako. Biso sikoyo toyeli ye suite ya cadeau na ye awa naza awa. Donc les plus belles femmes ya média congolais, botala ye, bozwa ye bien, zwa ye bien, zwa ye bien, zwa ye bien. Ndenge ongengi, ongengaka kaka. Yo ozwinga micro poa. Nazwi micro parce que je voulais te dire que koloba na batéléspectateur na biso, chez nous, chez Léopard, c'est des valeurs. Les femmes se marient, c'est pas du n'importe quoi. C'est les femmes mariées, c'est le mère des enfants. Donc voilà, je laisse déjà le micro à une de mère des enfants, voilà. Dans le banc. Merci beaucoup, merci, merci, Babi Blanc Blanc, la Beyoncé de la presse. La Beyoncé de la presse congolaise, Babi Azalaka ye moko, Blandine Osako, autrement appelée Blanc Blanc, la Beyoncé. Merci parce que tout ça la continuité, il y a mariage, il y a mariage. Yo soko balaka te. Yo soko botaka te. Il y a problème à Blanc Blanc. Il y a problème à Blanc Blanc te. Donc, eza systématique pour babi les léopards, tout le monde est d'accord. On est à côté de Sylvie Sly, la vice-présidente, Queen Fana et notre secrétaire, po bomonaka ye trop te, mais asima micro oyo kapena cerveau nde cerveau ya léopard de média evandi nde wana. Babi que continuité, babi ba léopard, les léopards de la presse congolaise, oui. Tolalaka te, tosundelaka moninga ntina suka. Yo soki obalaka te, yo soki obota te, babiso tobimisa déjà bana mibale, tiaka tiaka. Donc naopelisa moto moto moto, bosentir yango déjà quoi. Merci beaucoup na Eldino Image, Panza Sango ya Congo. Merci à tout le monde, pour tout le monde est d'accord, tout le monde est dans les bons. Merci. Balobi ye notre abotama na ye kaka. Te, ye aza na nsima, aza na nsima. Mais oui, mais kombo kasi? Rachidi, Rachidi est derrière la caméra. Rachidi aza patron ya site RDC Congo Flash Flash, hein? D'ailleurs kutu nde eza wana. Si, Rachidi aza na kati ya léopard, hein? Oui. Nde eza wana aoradie mwa bavirus. Eh, bongo omonaki système moi passé. Bavirus, mpo Rachidi akotisa ye bavirus na mosalo. Oh. Eh, alongola ba. Eh, vie na biso Rachidi, yo nde wumela quoi. Balobi Marianne, de la part ya les léopards des médias congolaises, on te souhaite une longue vie. Voilà, et bon mariage à toi. Et le dernier cadeau, c'est là. Là. Soki cadeau bakasaka, topesika, olobi topesa cadeau na biso ya babi. Biso tosalelaka nde oyo nde eza boulot na biso, donc oyo nde eza arme na biso, lisango na biso. Olobi topesa mwa arme na biso moko azwaki lelo osusu azwi. Bon, toza na te mpo tosala publicité ya bacadeau na biso, mais eza so boye topesi motu na biso esengo mpo kolobela yango sans polémique. Hey, mama bazwa bien. Donc, chers téléspectateurs, voilà, c'était juste un petit moment qu'on voulait partager ensemble avec vous pour dire que nous partageons des valeurs qui sont très très fondamentales pour la société, surtout la société de la République démocratique du Congo. Nous vous disons à très bientôt, épousons de valeurs plutôt. Les valeurs, cela veut dire. Balobi banda sango ya Kongo ekwei na terrain, babi. Les mariés babi léopard esengo balobi botala vie na ngai sayele ah vie na ngai babi moninga balisepela babi tala bamarie bakomi nde ezala kaka pendant sango ya kongo akwei na terrain babi moto ya danger balobi botala moninga bali. Balobi ezalaka nde boye tani baoyamba ndeko na bango, balobi tani bakoyamba ndeko na bango, ndeko na bango asili kobala lelo. Balobi ezalaka nde boye, ba léopard dans les bancs. Tambolaka tambolaka butu butu. Alobi elengi ya kozala léopard. Alobi esengo kozala léopard, bozala vie na nga mpe akomi léopard. Balobi vie na nga akomi léopard, abali léopard. Alongwe lion. Alobi vie na ngai. Tombola tombola. Bobetele maboko. Bakado esili te, eza kolanda ye. Boyede papa, boyede papa, maître Dona, maître Dona, babi nga maître Dona pamba te. Alongi na ye. Alongi na ye. Maître Dona. Maître Dona. Mokili ekufa boye mpe natikala na nsima ndaya mon amour, yeba oyo pasi osalinga vraiment na motema, yeah. Ya solo liwa bakosombaka te, kasi ya yo mama yoka Nzambe mbomanga liboso mpe tika ye. Naboyi komona kitoko ya mokili ekufa boye mpe natikala na nsima ndaya ngai nalala lelo wapi ye. Ya solo yo nde paradis ndaya ngai nalala lelo wapi ye. Ya solo yo nde paradis ndaya ngai nalala lelo lelo. Ya solo yo nde paradis ndaya ngai nalala lelo wapi ye. Ya solo yo nde paradis. Oh Christian Solo. Muzie nakolemba yo te mama, oh muzie mama, muzie ata na bala mama, oh muzie mama, muzi nalingaka yo mpe nalingi yo mama, oh muzie mama, muzie nakolemba yo te mama, oh muzie mama, muzie ata na bala mama, oh muzie mama. Muzi nalingaka yo mpe nalingi ya mama oh Muzi ye mama. Oh Muzi, oh Muzi, Muzi mama oh. Muzi ye mama yeah. Edino image panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo. Awe Patri Misai JR Kole. Oh, Muzi, oh, Muzi, Muzi, mama, oh, Muzi, ye, oh, tambola denda na lula yo, Muzi, ye, mama. Oh, Muzi, rongana boyo, mbela dokotolo, Muzi, ye, mama. Okobanga nini? Okokamwa nini Muzi? Ngai te moto ya liboso nalingi bato mibale Muzi. Tuna papa na yo Muzi akopesanga raison Muzi. Mekokanganga. Oh Muzi, oh Muzi, Muzi mama oh. Sheleka. Muzi ye chéri nanga liyanzi okotinga motema. Muzi ye mama. Pusa pembeni makenga. Muzi ye nakolemba yo te mama oh Muzi ye mama. Muzi ye. Edino image panza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Bien-aimé, très cher internaute, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'endroit où vous avez l'émission, vous avez un contexte d'émission, mais c'est juste en fait les léopards de médias congolais, les boyebin nyonso, ba chroniqueurs, ba chroniqueuses, ba journalistes, et tout le monde y compris. On a notre président, la vice-présidente, tous les bureaux de léopards, plus le membre de léopards de médias congolaises. Voilà, depuis hier, tout ça qui est invité dans le mariage, il y a Mariam. Voilà, pour balobi les léopards, ils ont microté. On est solidaires, on n'a pas stoppé, on est ensemble. Vous avez remarqué la semaine dernière, on était chez Yeyet, à Kouchaki, membre à Léopard de médias congolaises, y compris elle fait partie du bureau aussi de Léopard de médias congolaises. Et voilà, depuis hier, Mariam P. à Bali. Donc, il y a des léopards, Tobalaka, Tobotaka, Nyosu Ezali. Solidarité Ezali dans le bon, Ezali priorité na biso quoi. Voilà, na cadre scope on a marié, ba pesa biso ba merci. Ndenge to accompagner bango depuis hier na salle, voilà, mairie, église, ti na salle. Ils nous ont invités toya na restaurant na bango. Biso nyonso tolalaki na 91. Babi ba na Londres, ba na Suisse, ba na Allemagne, ba na Bruxelles. Bango nyonso bayi ko soutenir collègue na bango, ndeko na bango ya mwasi. Voilà, donc après na opesa biso merci, ba invité biso na établissement na bango oyo basala commerce na mobali na ye. Voilà, je vais tourner mon micro baladeur en fait pour na retourner ba impression na bango, ba cadeau oyo ba léopard, pour balobi ba léopard, ce sont des filles VIP. Ce sont des hommes VIP. Et quand on parle de léopard de médias congolais, voilà, donc nous avons notre fondateur qui est le C. Marc Tabou, le monsieur le président Popol Mpassou, la vice-présidente Sylvie Slay, notre trésorière Bibiche Kapika, y compris moi-même, plus Yeyette. Donc vraiment les léopards, Topesi bino, merci beaucoup. Donc retourner micro baladeur na biso pour nous bango ba impression na bango depuis hier, toza debout pour nous soutenir collègue na biso. Bonsoir Sema. En tout cas, bonsoir Blanc Blanc. Bonsoir Nabato, surtout Bazako Landa, émission Oyo filmée par un des membres de Léopard et réalisée par Edino Image, mon côté, Zalaraye. Donc nous sommes chez Mariam qui nous a reçus avec son mari, Lobezaki mariage naye. Et voilà, donc c'est une façon, Yakolakisa, le côté lissalicito, le côté solidaire et puis social. Il y a association dont le président est Popol Mopassoula et puis le vice-président Nabiso Sylvie Slay. Okay. Merci, c'est Marc Tabou, toyebi biso nyonso monde entier bayebi kovanda na Bruxelles. Po bato mosusu bazala na bolingo non. Comment ça libre depuis hier oza na biso pona ko accompagner ndeko na yo wa mwasi. Impression par rapport à soirée ya lobby na ya lelo accueil oyo. Okolobela ndeko na yo nini pona avenir na ye na kati ya couple na mobali na bana. En tout cas, félicitations à couple oyo. En tout cas, Mariam. Na mobali na ye, couple kitoko. Et puis baa na mwa eloko bayambi biso, baloge biso quand même na hôtel ya 5 étoiles. Quand même. Baloge biso na hôtel ya 5 étoiles et mpo na kozongisa bango retour wana, topesaki bango mwa bacadeaux. Tokoya na bacadeaux, toza bamatu vu te, tokoya na bacadeaux nyonso awa te. Awa toye na mwa frigo ya chambre, tosombelaki bango babiloko, bafriteuse, bamicro-ondes, tosombeli bango babiloko ebele, bamicro. Ça, c'est pour le travail. Marqué moi. Ça, c'est pour le travail ya ndeko na biso Mariam. Tosombela bango biloko ebele et puis eza na eloko moko eza na surprise, ekoki koya sikoyo te. Tokomandaki yango, omoni ke biso bato ebele baa na bafiche de paye et tout. Tokomandaki yango, ekokoma, je crois que bato bakomona. Ezali eloko moko ya monene, etambolaka juste mpona na makolo mibale ou makolo 4? Etambolaka makolo 4, mais tokoloba mpenza mingi te et voilà quoi. Donc eza faute na biso te so. Eza basponsor baza ebele, donc moyen te. Voilà. Merci laissez Marc Tabou, merci beaucoup, merci de la part de Mariam et les Léopards de médias congolais, sachant que c'est lui-même le fondateur du média congolais. Merci. On passe, boyebi ye bino nyonso tout, mobali ya mandefu apembe soki blambla. Sikoyo petite sœur na bango azaka na katikati. Nayokaki elengi panza sango soki naa na katikati ya babogos boye, donc dans les bons. Bonsoir, bienvenue. Bonsoir, Blandine. Boni? Pepeleka, nozomona na kati ya bana Léopard. D'accord. Babi mobali ya mandefu apembe, hein, oyo boyeba mokili mobimba quoi. Depuis hier il est fatigué, aye kosoutenir petite sœur na ye na mariage. Bongo bino bolobaki baléopard baa solidaire te. Non, ya boye esalama nango te quoi. Donc tout le monde est d'accord. Vieux César Ngadi Cleboa, babonjour. Nayebi ke no place oza, oza déjà fatigué na mariage aleki na yo quoi. Mobali ya mandefu apembe, Didier Masu. Ouais. Yebisa biso impression na oyo ya soirée ya hier et aujourd'hui na accueil oyo bamarié bayambi biso, le Léopard de média congolais. D'abord on remercie d'abord Saint Marc Tabou oyo asalaki, azwaki initiative ya kosala eloko le Léopard et moko ya baléopard abalaki nasi. Bomoni Saint Marc asalaki bacadeaux oyo topesi. Eloko Saint Marc asali eza gouverneur na gouvernement moko. Nayebi te, bokoloba koyebela bango, bakoyebela te, mais bango bakowumela. Avec le président Mopasula et puis sa vice-présidente Sylvie Lai, donc trésorière na ye Bibiche Kapika. Baza vraiment gouverneur depuis basage, bazali bamaître Dona depuis Belgique, donc baza mwa bien bien bien. Etalaka kaka. Nourri, longé, blanchi. Badie Masuki bazali. Suka. Kumba na kumba. Kumba na kumba kani tozoloba. Donc le Léopard deux fois te. Donc na remercie mingi bamarié. Toyaki kaka kosala oyo Léopard ifalaki basala, kohonorer bango. Toyei na video, toyaki na fête, tosali bavideo e toyaki kotika bacadeaux na bango. Donc mingi koloba eza te quoi, Blandine, nazangi maloba koloba puisque sentiment eleki ya trop. Eleki ya trop. Merci beaucoup de votre part na déplacement na outi mosika. Babi mobali ya mandefu pembe, Didier Masuki, soki osepeli na ye te, est ce que eza problème na nga? Soki olinga Didier Masuki te, créer bato na yo, sala mokili na yo. Yabel est toujours dans le bon. Voilà, merci beaucoup. Nabosanaki te, président Popol alobi na biso toza na match contre bale Blédard, bacomédien congolais oyo basangana na groupe bale Blédard. Toza na match, boya kotala la balançoire akobeta balle. Léopard baa na match contre le Blédard, tokobeta match et voilà quoi. Donc natiki maloba pa El Benzema wana, babi Benzema na biso, numéro 9 ya Léopard. Ye yo moto atya babi, omona molai na ye. D'accord. Merci beaucoup El Benzema. Merci pour ta présence. Toza na kati ya Paris quoi. Babi, ici c'est Paris. C'était depuis hier le mariage de Mariam. Voilà. Bonsoir. Bonsoir, ma Blandine. Hein? -huh. La Beyoncé de la presse congolaise. Voilà. Merci beaucoup Benzema. Babi numéro 9. Babi numéro 9, donc ils ont dégâts. Impressionnant depuis hier et aujourd'hui, faites ils ont continué pour le marier. Olobela bango nini? Si vraiment ya mingi olobe eza ebele, mais pour le moment toye nanu tosisana makambo toyelaki ye na Paris. Nasengi vraiment merci na bato nyonso oyo bazwaki initiative ya kosala association oyo po toke mosika te, le Léopard oyo. Merci na Martabu Lufonde na idéologie. Nabosani te le président Popol Mopasula et puis nabosani te Mavis Sly bakoto ya litima mbote saka, c'est bon. Donc vraiment lelo toyaki toyeba ma mariage eleki kitoko, bacadeaux yango oyo. Nga vraiment na Association nini esombelaka baninga bacadeaux soki baléopard te? Siko omoni, voilà, omoni baassociation oyo mosusu wana, Nzambe alimbisaka, nayebi bango te. Biso toyeli makambo oyo, donc makambo eza oyo ozomona, makambo eza oyo. Donc mambo association nga nayebi nanga te, toyeli makambo. Donc voilà, mariage eleki kitoko, bacadeaux na biso toyaki nango yango oyo. Bandeko na ngai, nabengisi bino na match oyo ekebetama, biso bato ya média na bacomédien. Benzema, moto mobali, haute tension de la presse, ye aza ni bakoto oyo eza nango kosamba te, koto toopona ma bato baa na actualité. Merci. D'accord. Merci beaucoup. On va passer à la mariée. Magui la Balançoire, petite sœur Yabayaya Ebele. Donc voilà. Elle est présente. Ce qui peut Magui la Balançoire, elle est aussi léopard. Comme biso tozala système ya bilongi mibale te. Soki ondima oza léopard, tinali tozaka baléopard. Voilà, merci na mon président, le président Popal Mupasoul. Merci quoi, merci na discipline omemi mpena na presse congolaise. Napesi micro pa c'est Marc Tabou. Kopesanga micro te, ezaka juste, en fait eza ambiance. Toza na panza sango ya Congo et puis avis du public ya mobali ya mandefu ya pembe. Talaka Saint Marc, hein? Yabi likolo, mais sikoyo na bana oyo baosala actualité, babi mbisi alandaka epa mai etiolaka. Ça, c'est la petite Magui la Bonsoir. Tozosepela parce que toyengi na biso na fête ya Mariana. Elekaki ndenge nini, Mariana? Eleka tellement kitoko. Bao bayeba ye, bao baye pe te, baye pe te, mais j'espère que la prochaine fois bozala honnête. Voilà, donc c'est bien moi, Magui la Balançoire, ntina lifa bopema, naza na bino. Merci ya blabla. Ok, merci beaucoup Magui la Balançoire. On continue chez la mariée. Voilà, Mariam yeyo, mariée na biso depuis hier, akoma mwasi ya moto, hein? Elle a été honorée par son mari qu'elle aime beaucoup. Bonsoir ma chérie. Bonsoir. Merci déjà na accueil au réservé pour na biso. Merci na ba réservation hôtel pour ba bibe non les Léopards de médias congolais, tozala libanda libanda te quoi. Réservation hôtel. Koya awa na établissement na bino, ça veut dire que non olingi biso mingi et puis oza na besoin ya projet ya Léopard de Congolais, tozala motoke mosika. Hein? Olobi nini mpona mariage na yo et puis baoyo balingaka yo ko ndenge oza lelo boye na Léopard de médias congolais, olobi? Na ngai nalobaka merci na les Léopards de la presse parce que je suis léopard. Donc nasepeli bosalinga basurprise moko depuis hier, naokoka bino te ti lelo. Donc veut dire c'est que bien ntango olobi ke non baréservele bino ba 5 étoiles, donc awa tokelelaka te quoi, totambusa sani te, batiela biso mabonzi. Ça veut dire que toza na basponsor ebele, mais biso mo mpe toza na bagrande dame, voilà, bafemme du patron. Veut dire que soki tosili baya esimba, ocomprendre, na bapropre moyen na biso. Mais nasepeli makasi makasi ebele, bato nyonso basoutenir nga vraiment na mariage oyo, libala elengi yanga yango oyo. Merci mingi blanc. Merci ndaka ndeka tolobi ke match ebetama, so orate notaka nga nasi naponi position na nga gardien. Gardien mama indie. Nde eza na bableda bani esika oleka te. Tokoniata bango modele todefendre. Na bando vimbela bango na kati na podium nani na poto bala ekota te, so bala tembe baya otala. Baya otala. Ok, merci beaucoup la mariée Mariam. Je passe tout juste là derrière, il y a la vice-présidente, il y a Bibiche Kapika, il y a monsieur le président. Je vais commencer par monsieur le président et ensuite je vais tourner mon micro baladeur. Bonsoir monsieur le président. Bonsoir, bonsoir. Voilà. Merci par rapport à l'invitation, il y a Mariam depuis hier. Tous les Léopards, on est toujours solidaires. Depuis hier, toi accompagné de Konabiso, mairie, mairie, église, église, salle, salle, titre, on s'est retrouvé l'établissement na bango. Impression na yo par rapport à soirée ya lelo na invitation ya lobi ya hier na invitation ya lelo, olobi nini? Elekai bien hier, toalai wana baléopard nyonso. Merci, merci na baléopard nyonso bayaki, bauti misika misika. Lobi elekai bien, lelo nde kaka ezalaka ti voilà, relax. Fête ezalaka, bato oyo bayaka. Bapanzani bake, mais libota etikalaka, libota epanzanaka lobi na yango. Donc neti biso boye, libota lelo susu tosanganaki, sikoyo toopanzana. Bato bauta Londres baokende, bato bauta Suisse baozonga, bato bautaki Allemagne baozonga, bato ya Paris mpe baotikala. Donc voilà, eleki bien. Bon courage na couple. Ok, merci. Ok. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Je pense que l'internaute nyonso, en tant que président, il y a Léopard de médias congolais. Quels sont les programmes à venir? Po bainternaute nyonso balinga kozala à la pointe toujours, bazala bien informé avant. Baprojet eza ebele, okopesa? Baprojet eza ebele, mais tokoloba neti ndeni lalalalalala nde toloba na français lala. Donc Belgique, Bruxelles, Liège, Anvers, Waterloo, côté na kuna, donc Luxembourg. Tozokutana biso tout le 10 na Bruxelles, na capitale. Toya sikoyo mpo omoni Léopard, boyoka ngo na mosika. Sikoyo bino mo chaleur eyela bino, otango boyoka chaleur, boyokata lokola eza makambo baje. Sikoyo chaleur ekota mpe na Bruxelles. Tozwi baappel ya bato basomba événement, moto alingi azwa événement, botekela biso événement, bobenga biso bien, toyebi nde tosala. Donc bafrère oyo tu bomona na bapère oyo tu bomona awa, toza wana: Anse Luzolo, Disha Baba, Meta Meta, bino tu bozala mwa kobanga, bozala mwa kobanga mpo toza déterminé. Makambo oyo bato bandayoka salaire nango bajournaliste, mais tomoni bacomédie mpe fo bayoka te. Et puis avantage na biso ya nini? Tosala bagrimace te, eya bagrimace te. Makambo oyo tosala, totravaille, tosala mpenza makambo. Omoi nde baloba tosala mpenza makambo. Omona bamaître Dona. Oui, namoni ye na nsima. Toza na vantard ya bato te, biso te toza besoin vantard ya motu. Tala bavantard na biso, bango tosala mpenza makambo. Et puis bato babanga makambo oyo tosala, babanga na ndenge ya solo. Merci beaucoup, Monsieur le Président. On va passer à la vice-présidente Sylvie Sly. La vice-présidente Sylvie Sly, bonsoir. Bonsoir, maman. Elle est toujours souriante. Merci beaucoup. Merci pour la présence. Na yo, okoloba nini? Maria Mabala elobi, on était là depuis hier et aujourd'hui les cadeaux continuent. Voilà, donc eza continuité ya les Léopards de médias congolais. Et pour cadeau, cadeau pour na bof na biso, micro pour na Mariam et ça continue toujours, ba friteuse, tout ça. Bon, on a évité. Mais écoutez, c'est les Léopards, ceux toza ba sponsor na biso, tosala nini? Ah, voilà. So osepeli te, c'est pas de notre faute. Toza basponsor na biso, hein. Toza na moyen na biso, il faut faire plaisir na baoyo baa na oyo ya biso, hein. Malgré bato babala, yo somona moto abali adépenser, ala yambi bino susu gratuit, bolie, bomeli, sponsorisé. Donc eza le Léopard alupema babi étoile ezala na sa mesa te likala. Kitoko tambola nzambo na mbongo te, on a Merci beaucoup, la vice-présidente. On va passer à la trésorière Bibiche Kapika. Le match, Voilà le match, oui. Le match, Babi, ba blédard. Votre place n'est pas ici. Au bled. Mais comment je fais Ars Luzolo Bisha Baba, j'ai confiance. Ok, la vice-présidente a dit, bon, il y a toi affronter bino. Ba bla bla, est-ce que pour la liboso na ba short? Oh, on a osala bino. Maman, na pona numéro combien, vice-président? Nga na pona numéro 10. Ok. Nana numéro 9, hein? Non, numéro 9 lisusu yo. Non, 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 nana numéro 9, blanc blanc. Mariam aponi. Nazo prévenir ba blédard. Bon, se préparer. Parce que nga na obeta numéro 9. Bozo sikoyo la grande dame. Attaquant de pointe. Attaquant de pointe. Ya oloba mingi eza te. Rendez-vous na Bruxelles. Numéro 9. Bosi bomona ba cuisse. Bosi bomona taille. La grande dame Bibiche Kapika apesi bino rendez-vous, c'est moko. Babi na Bruxelles. Les blédards contre les Léopards de médias congolaises, quoi. Tout le monde est au rendez-vous, tout le monde est d'accord. On continue, ici chez nous on travaille. Voilà, Maître Donna, balobi à la pointe. Maître Donna à la pointe. Bonsoir maître. Bonsoir maman na biso. Ya bozala na Léopard. Suka. Maître Donna, merci pour la présence na yo, o accompagner ndeko na yo na mariage depuis hier et aujourd'hui. Na ba réservation ya hotel makapo outi musika. Maître Donna. Oyebi bolinga boyeko, soko oza Léopard te, okolakisa nini? Voilà. Oloba nini? Parce que toza na deux projets oyo ya lelo eza conclu, accompli par la grâce de Dieu, inchallah. Merci Seigneur. Hôtel à 5 étoiles. Toclôturer na étoile à 5 étoiles. Voilà. Bongo sikoyo, dans les jours à venir, match mo babi le blédard contre le Léopard de média congolais, opromettre bango nini? Mpo badisha baba baozela, baansi biso baozela, bakale baozela, donc nayebi te. Bamonaka kaka na micro. Ah, donc bamonaka na nyati ndembo. Natomboli coup de tête ekoti mpe. Eh, mama. Toujours bakomi bambango mpe ya maître Dona. Nazoka mama mingi mpo El Benzema aleki na Hans Zo na monene nayebi te soki akolata kilo. Hans nayebi te soki olata kilo to mpe olata collant donc zala na pema. D'accord. Po eza léopard hein? Ouais. Okay. Moko te, c'est l'association ya na bolingo, na boboto, na lisalisi. Donc eza kaka awa. Donc tout oyo batikali balingi bakota na association ya média. Nayebisa bango adresse eza moko. Les léopards des médias congolais. Merci beaucoup, Maître Donna Babi, Yves Mavambu, vraiment bah, gros bisous. Merci pour ta présence. To continuer tozoloba système ya mikolo mpo soki boboyi hein? Queen Fana, bonsoir. Bonsoir ma chérie. Quand omona avant zonga na ndo bina bina parce que fête e continuer quoi. Donc ils ont continué balobaka, ils ont continué continué donc so bomona Queen Fana donc y a pas à dire. So boye na les léopards de médias congolais, la place bo trouver ba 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 chérie lokola ba biso. Bon eza yango ya okumisa te so ozala bien ozala bien. Ozala mabe ti ozala mabe ozala mabe. Donc naza ndenge naza, otrouve nga bien, c'est bien. Otrouve nga bien te yo mo oyebi. Mais bobosana te Disha Baba mutu na ngai yo mo oyebi ti mutu na ofana ba beauté akoya na Bruxelles le 10 juillet. Donc tobeta mabe topanza terrain topanza matonge nde. Yo okoni numéro combien? Nga numéro 3. Mama ye nzambe na nga motakela blanc blanc na mokili Maria bomoni makambo oluki. Blanc blanc. Zanano, zanano avant aloba, il faut ayeba ke bato tu bazalaka mpe na Paris hein. Bayeba ke obeti bale, osali nini otoki, osukoli mpo ozala à l'aise. Leka epa Adidas Sahel. Ok. Na travail wana nde okolia kitoko omeli kitoko soki olingi kimia osomba ndenge wana. semula bien olingi osomba makemba bien olingi olia biloko bolia to dongodongo olingi olia mayebo oyo mama na nga alobaka Mayebo wana mboka, olingi olia biloko oyepa beau frère parce que vie na biso to wana beau na biso to ba beau abali grand na biso abali moko ya léopard oyo aza yaya leki ya ba léopard donc mobali na biso nde na biso adida adida sayela ndenge ezala azala kaka na draveil awa adresse eya kaka moko donc mama opesela mpona biso mo baadresse biso mo ndenge ezala azala boya boya mo ezali place mo bien kuna toza na exotique ah toza na mwa place retrouvaille bomeli mwa ntaba mwa bomeli ndenge ezala en tout cas place mo propre olingi osala mpe mwa réservation na mwa ya moke mwa feti moko ya moke ya 10 personnes 20 personnes okontacte bango donc Mariam akopesa numero na bango okobenga obina na mwa ya événement na nga kaka ba réception mwa eloko moko boye mwa réunion nde biso tosali oye epesa vrai makasi donc bapesa contact na bango na pire bout ici c'est Queen Fana B autrement donc RD Congo Info CV César Ngadi. Tout le monde est dans les bons. Panza sanga Congo edino image ezila biso image. Panza panza. Na awa na Leopold toza na 2 millions na biso. Benzema. Benzema. Ansi luzolo na biso me ya media. Ansi luzolo. Aya leki ansi na molai. Ifalo mona taimi. Bon là rose la grande dame Bibiche Kapika, ota cuisse. Merci beaucoup, merci. Babi Vini Pela, Vini Pela, Vini Pela. Ibenge molai okanga nani komoni nani elenge sakosa te babi babi libenge de la presse abetaki mwa tour na lola yango wana amoni nga www.panzasangoyacongo.com parce que les gens ne comprennent pas qui est Mariam bamosusu bayebi ye bamosusu bayebi ye te. C'est une chroniqueuse journaliste na média congolaise et elle fait partie de léopard de média congolaise. Par rapport ya respect ya collègue nanga nakosima micro te. Donc je la laisse le micro et tu vas clôturer l'émission. Et voilà la mariée oyo ayambi biso na établissement na bango. Soki okoyi sukati. En tout cas, elle s'appelle Makasi, M. Saki, la femme du patron, veut dire Maman Paradis. Hein? Veut dire Maman Paradis, il y a une émission Espace Culturel. Na BTV nde boyebi kaka avec Yves Mavambu les boss. Donc lelo, les léopards basukisi nga, bamemi nga mpenza na lola, na esengo moko vraiment nayebi te nde na koloba yango. Mais sans oublier que awa toza na travail na rue de l'industrie numéro 6. Donc awa toza ba grossiste. So oza na fête na yo ya mariage ou bien oza na nganda na yo, oza na restaurant, oza na nyonso, biso totekaka biloko ya moko moko te, tolivre bato. Oza traiteur, tolivre yo mpo toza na chambre froide, totekaka nyonso, bafume nyonso oyebi ya Belgique awa okozwa yango en gros, basemoule, biloko nyonso oyebi, olingi osala fete eya masanga, biloko ya kolia, musique nyonso, biso tolivre yango. Alors so oza na mposa oya opase commande no, baya olivrele yo ti na ndako. Masanga mpe so obi balivrele yo ya malili, yo kaka toti na chambre froide, après toyo livre yo heure yo olinga. Mais opesa numéro na biso eza 07 58 63 04 68, wana ya numéro. So obengi mbama, opase commande na yo, bayopesa yo, batikeli yo livraison na yo, ata ya olia na ndako, bengaka toya otikela, hein, veut dire c'est que bien. Nasepeli makasi, je suis léopard, sans oublier donc na bableda na otelemela bango mpenza, système ka éléphant. Oh! Bale ekota te. Edino Image, baza sango ya Congo. Edino Image, Edino Image. Ouais. Peggy Sente. Ouais.